Voilà, bienvenue dans notre chaîne Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. Merci encore une fois, vous avez belé de partout dans la Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. C'est bien mon votre humble serviteur, Stegon Kapanga. Bienvenue dans votre émission Temps Réel. Émission Nabino Temps Réel, émission Bosepelaka. Voilà, donc merci à Boss Mouta Makengo Métro, na Maman Boumba Makengo, Bazaola na résidence en Suisse. Voilà, donc c'est votre émission préférée ou Yolelo de Elibino vraiment. Jamais dessus. Pour l'émission Oyo, vraiment, Nabokebi, Nyonso, et puis leçons à tirer. Voilà, suivez. Merci. Voilà. Merci beaucoup, Kapangalogie. Donc, dès que l'émission est là, merci pour l'ingo. Les lots au bela thème na biso non obi ko lobango te obombi yango po thème na biso en tout cas ça vraiment donc thème auto za nango esenga mo pourquoi parce que ndeto vandi boye bate bena kati banda kuto na ba mariage ba ndoka sa mariage ezelo ko moko boye soki ndenge nini mais lelo na ye ko lobela batu nyonso thème na biso ya lelo ezali ne te marie pas pour les sexes. Voilà, donc thème na biso ya lelo ezali ne te marie pas pour les sexes. Kobalate pour Nanzoto. Oui. Voilà. Donc thème na biso ya lelo yango wana mes frères adorés. Donc ndenge bozo talanga wana lelo to yeto panzango kaka to lobelango ndenge ezalaka ne te marie pas pour le sexe. Donc voilà thème na biso ya mkola lelo yango wana. Voilà, donc boyoki mimi la fleur et yé moko ninga lobi ne te marie pas pour le sexe. To balate pona bosangisi nzoto. Voilà, lingala ya malamu yangwana to bala te pona bosangani nzoto. Yangwana te miyamso mkola lelo to kosolo lango ensemble na bino bozala scotché branché de partout bo mesala kolanda biso mimi la fleur. Pourquoi ko bala te pona nzoto? Parce que kala et puis etonga ebele o bateya bato batalisa bato nanu au commencement. Au commencement mokile banda et Dieu créa la terre les cieux tout ça babilo mo bongo et puis kotalisa bato tango nzamba avandi atali abi il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ouais. Nzamba tindele molongani na ye azala lokola aide semblable. Donc moi c'est ça aide semblable à mobile. Mais ils sont dans l'église, nous sommes là, mobali ya balaka, moi cité à balaka sexe, à balaka ndé sexe, sexe ndé yangoza base. Moboko ndé ya libala yango wana to balaka sexe. Mais yo lobi to bala na te pona bosangisi nzoto. Na ebité okoki kolimbola biso nini place wana mimi la fleur. Oui, nalandi ne lobi bien ba religion mususu to be ko bia bi ko lo mususu ba lo ba ke non biso pena basi bo muto bala mwasi nde pona moboko ya libala ezali ko sengisa nzoto pona mwasi na mobali. Bon na o lo bateke na condamner bango voilà na biteke na condamner bango parce que au moni ngana to chetem o pourquoi pas to za na ba réalité ya makabo ebele oyo ba to kutela ba copine ndeti ngana na ba tebele en tout cas na za pena chance za ndenge bat ba lo ba ngana za omona mutu sa bala ngana na za na balite donc na bali dans te mais nazara na chance ya ko conseiller ba couple belé na na balité mais na conseillera déjà ba couple parce que nazana mo expérience na ngai ya ko zala ko vanda na mikolo mingi de salanga bongo na ba réalité ya mokili otozo mona nde komisi biso ba mikolo et komisi biso makasi na ba classe otangeli na ba classe na tangeli ya ko desali et batisi bongo voilà kapangalogie ya linga balo banyasa donc na sens wana nde yango to ko tala ke non to ko loba muto bala kaka te pona bosangisi nzoto. Pourquoi tolobeli yango bongo po tozomona ba réalité ebele ya ba couple ezali d'abord na ina zonga sima mukepo ndeko lobi ke non nzamba sala mokila lobi ke mobala roza ye moko te fois zala na aide moko accompagner bien sûr eza ndenge wana mais to yebi pepe ke balaki sala biso na l'église na biso ke non mutu akoki ko yeba na te avant le mariage ozomona sko biso direct to bebi sa côté wana ba chrétien toza ba chrétien momona ba chrétien belé to boma place wana ba chrétien o bazobala vierge bazamingi te omona kutu na église mobimba na yeba jour susu na église mo ba esi bango babi les lobotés les ba fille vierge à na kati église basa la clôture à prière ba bi paré na église ango ezaki baba na 2-3 jours pour fille vierge azate na bana pasteur bazaki on a baza fille vierge te ozomona ye pasteur ba fille mi baleka ba telema
voilà ba fille mi balé ta ba vierge ba te ma ba fille mi balé ka biso l'église na biso donc ba ki fille vierge na mobali vierge en tout cas na église na biso ba te ma bazaki belé ba jeune garçon na ba jeune fille bazala ka moi pasteur pas zaka vierge zaka wana mo ke et ça même esengo papa na ye Rosel Moula ba place za na PC mbote a telemaka po azaki na fille vierge mais ce que tozo ke ne molai kokota lango poto lo ba que déjà tant to boma na place o ezaki non mutu to koma obala kasi to yebana banzoto na mibali to koma obala déjà yo kuta moi ça déjà déviergé avant parce que moi ça déviergé avant ya on a une kota pena na moboko likam to za nango lelo moi ça déjà déviergé avant mutuna mutayebeli ndenge nya sela sexe donc dès tozabo mutuna mutayebi ndenge nini ko sela sexe na ye donc et alors tant to koma to balani na mutu ce ko to balani na ndaku ya pardon dans les fiançailles et loko nini oyo lakisa ki mwasi na o mingi parfois mona mobali muso lakisa ki mwasi mingi de sexe on comprendre ce que yo mwasi azo ke kokota na kati ndako libala yazo kotela et loko mususu te ya kotela de sexe pour mobali wana dans un mois yazo ata 10 ata 20 fois na nini o na moi moko vous comprendre après c'est tellement trop de sexe pour le quoi mi bal musupa va kabana mbongo na yeza mingi kafo akabe ki na suka lango fo asala to asali non na pas opesa mutu na suka lango vous mona siko ezo ça que tant yo kotisi esprit on est trop sexe pas moi si parce que moi ça zo linga na lingi kapangalogie pour na ki kapangalogie côté sexe aza makasi donc na cheka kapangalogie na mutu nanga beaucoup plus na sexe na monke yango nde kapangalogie asala ka bien mais na zo bossa na kati ndako libala ezala makambu ebele libala eza combat eza combat ya longtemps au bali ko kasa to bali au kati mission non mission scope tunde bandi ngala mona mutsoka bali nde au bali scope mission ya vie na yo kutu mususu pour na kati libala tozo kuta na ba réalité ebele mais muto mona zo ela ko bala je sais pas mutabali pour na sexe mutabali pour la ta voix na catch mutabali pour asala mariage de rêve mazo baté na kati ya libala ko mbande kute banda ka wana parce que ozo kuta na ba réalité ebele ba réalité ngo to fongola ngo kaka awa nde yango moni thème na biso to comique non ne te marie pas pour le sexe ozomona yo soko bali mobali ndengo balaki bongo na bali kapangalogie po côté sexe aza danger bon réalité di kamuton yo bali kapangalogie bongo po côté sexe yaza danger bon to kuta na ba réalité mobala bela rapé mobali nzoto na ye ki bonzoto pe ki mobali zo rapé problème parfois mobala sala musala ya makasi dans le fiancé azola kiso ke ye mobala makasi msoso mela babiloko azolia babiloko biloko na ye azomela zolia wana yango nde ko sala ye que non azo ko e onyoso po epesa na ba posa moboyi bakisi mingi bat bamela miso bokoko bako bakisele nzete mona kati to pese ba bopikiliki omona mutu dans le fiancé bina olakisa mo pena ngapena na zaka pangalogie fa mona ngapenda voilà ngapena ke ngapena ki kapangalogie na ngesa nini esala c'est que tant il y a celle ninga wana dans les fiançailles tant bokomi dans les mariages mutu nyonso akoma na kaka amoni na ke non c'est bon d'accord ndeto balani boye na forcer na ngasumba nzoto ya makasi te po mimi la fleur azanga on comprend mimi la fleur azanga donc na okene na ngai pena na ba nde na zaki na fiançailles te que ba ku ebele to ba ko sala ebele po na biki aza pena mère pena vandi donc mère apala vandi na pressé na ngango te po na biki komi yanga moko ozomona siko yango komi ko pesa passe na kati ya foyer na biso parce que mutatala ki sexe akomi kuna na kati ya mariage akuti réalité mususu yango pezo sala moko ya ba couple ça nini esenga ba divorce kabona kadoki ba biloko ngo yango wana voilà ne te marie pas pour le sexe ils attendent même ça quoi les autres tout ça développer mais Mimi la fleur une chose c'est que sur le plan spirituel tant ba fiancé bazali ndenge bikara ndenge bateaka ba fiancé wana toke na un côté ya spiritualité que komona na nzoto te avant les mariages mais quelque part il y a des personnes au balobara surtout qui on a anglais mususu au balobara non il faut avant on a bala il faut na yebana no po mona na oya ko bala boye na ndako boye ba somba kanta bana sakite na oya ko bala boye na ndako na yo kuta ba réalité mususu na yo ko mona maka mususu et ko memanga na monde si je savais par rapport à ça Mimi la fleur par rapport à ça mais biso ba chrétien ba lobi ni bezo pekisa kosanga nzoto avant les mariages et sungara pe quelque part et sungara ba biloko wana parce que na mutu o to lobeli ye abali na makanisika ke na ndako pe sexe ezale bele boyi sikoyo soki mutu wana
basala que ba yeba na ki banzoto te na mariage ba yeba na ki te ba kotimba ma bongo donc ba na lire na bango bien sexe na bango na so eza ba openisaka ye ba osaka mingi te oyeba ka ki ezala bongo ke ba couple nyonso na mona na nzela c'est que basala ka nde ba osala pa nanga awa mais ce qu'on a batu o to benga mabe na batu eza ki ba yeba na déjà libanda nde na 4 saison koma mabe ce ko question on est opposé nga awa lobi ki continuons sur ce que olobi bato bazaki basi babalani te peut-être babalani babalani lobby moi ba problème ki okuta ba problème na kata libala po bango bazangi na fidélité te question na ezalaki olobi ke bato bazaki yo bi ke babala bayeba te avant les mariages puis ba ça que non il faut na yeba nanu ko na boyi na ndako libala na okuta ba réalité musu oyo ko kotanga na monde si je savais voilà kasi ko yeba wana ndi yango ce ezopote biso pe ba problème ko yeba wana yango ezopote biso ba problème po tonga na lokina yeba komeka omeka mungwa na ye na biloko na bina meka mungwa to na ko nguna osani na ngana lia vous comprenez na ngana lia ete mama tina kana sisa fufu na ndeko meka mekisa na taso mungwe koki mais elengyo na okina kati ya biloko wana ndeko tina ngana sani na bandela ko sali ko continuer ko sala ngo donc na meki biloko na okigu te mama tina kana sani na lia parti nanga atieli allié olie lelo te mezo za lengo banolinga olia kango mingi lenga nazaka na grand frère nanga Ibrahim kanda pouvoir ye alinga olia madesuni anda olia ngo chaque jour et ça qui est arrêté et de roja été kwani elengi nango wana yango tina kelia kango chaque jour et ça pendenge mona de tozoloba comme meka po babiki ona somba tabaso ipe na sakite so pendeni o meki na yo yo bakike na meka mais yango zokomela biso au moins on comme habitude mais siko yo mimi la fleur il y a des personnes oyo ke non ngape na pesa mbongo na ngana opesa moi simbongo be comme isa dona te ngana opesa comme yo pour pesa problème tant que to lingani déjà toza tamsu toza obligé à pratiquer nyoso ezara na bolingo quelque part au monde ba msu mona ke non msu ko moi tozo ibate comment ko identifier eloko ya malamu na côté wana parce que miso mona ke non balinga na mobali mais apesa mobali temps quand même pour découvrir moi si pour mobali découvrir mobali peut-être ça dans les patients ozomona et miso pesa moni ke mobali moko boye alingi penda bon oza chéri nanga to lingani déjà quand même azangane ye penda azangane clair azana penda basé na ba sentiment donc par là penda na point wana to encourager bato bazalaka alingi po ezaka na mibali te za pe na basi muso bona otuna mobali ngala mona ya basi muso bi yango mobali oyo mu asalaka te muto bakisi mu kongone salaka te azana problème eza nini depuis to lingana ya touchaka ngate il y a des choses comme ça où ils ont passé dans la vie à bato siko to ba nini eza mabe ba o ba sengaka to il faut nanu inhabité po muso po mona ne balobaka lingala o liseso balobaka mvua mameki akangami omona muso ameki boya ti pousser avec obala mamango pour makambo moni wana abino na ko perdre petite hôtel chérie oyo il faut que na que ça rapide pour la récupérer quelque part tout à la paramètre ne soit là mimi la flemme va vraiment pour la ki muto ba ki o femme mécanant pour muta ki ko bala nazala ngo vraiment ni te chaud te parce que ezaka te ke mutu avant bala mutu faut ka goûter ezaka bongo te c'est important te bon pour l'anglais important te parce que na yebi batu mususu mona na mobile ne ba sala 5 ans ya o nzamba otala likolo ya vérité pena mobile on a bina simbelo côté mais mona bolingo moko ya makasi garçon azo aider fille financièrement o talo ba o do nyoso sa ayebi yo te fille abi oui ebinga te ngana na petite sur ngeza bongo mobile azo sunga ye e mona vante ko mo ambitala ata ju moko na kuzu bosala te abi mino ko so poani ngana banga na nzambe na sala mambo na te mais garçon tengisa ye garçon a sele ba makambu ya danger o vanda bo pena provision na ndako na ye na ngombo na ndako pe bazangi ye mo afuti mais ba yebe non te même bala bon baza mingi te quand même te bazali non bazali baza mais ba mingi te bazali parce que na monde na biso na ngongo yo monde c'est baby mais ezape bazali mi bala dona de baza mo trop hein bon dona ba koti trop dona ba koti trop o mutazaka ona po pesa mbongo ne ezo mona ifo azali eloko liko na ngo wana eza subolingo te intérêt ni olukela ponga na yebe za mobile muso apesi pe trop parce que moi si culpabilité ko moseli na le mingi bo po nini x na wana to x na ade ko za soki ka apesi po jona pe azo makambo de ba pesa makambo yo zo makambo soit yepa
kapangaloja kuti kapangaloja pesa na senga te ale moi si moi comme la kipabité on deni yenga na olia mbone aozwa ta comme senga o parce que basi ba koma bongo mona kipabité kota utaka ex na mais ça qui est jour pia il faut jour na lekani tumbelo donc jour ebi kende na $500 wana il faut tant pianga na lekani tumbelo yo pa kende ba pianga bongo wana fona CD so so azune de kapangaloja senga te yango comme banque sa fia ota o ndeni ya pesa nga ba bongo ndeni ya sala boye a pianga te c'est kaza impuissant eza bongo te c'est kaza impuissant c'est kaza mutu moko ya makambo mabe ou bien soit il donc peni moko mukuse mutieto elo esala ate ozomona eza bongo te eza na mutu ndo mona mwasi ye moko kipabilité sala ka ye na sens ka zotala ke kota utaka ex na ya message sera ya fa pese loko fo nzoto eleka toujours apesa ke loko wana azora nzoto ebele pa na ye yango so azomona aye pa kapangalogie senga atende nini akumo ko traiter loko za mutu mo boye oyebi makambo te to oza so ndenge ni pourtant ye azo pesa respect na zo pesa otaki opena ze loko na ngande na babengaka mbisa moto moko na ngana olie mukomo boye naza na kimia nyonso voilà siko yo linyango te ba fi bazo sala mingi bongo mona mutu ye moko mo senga mobali po azane loko kota utaka ba message sera que non ba PC il faut basala est-ce que eloko na te metikali yango ni mon na biso baby donc ba fille ba comme pe ko senga ba mo sexe voilà si on a comme mekande to ba ko meki bo buto ki pe garçon a bien pour ba fille to beta na masolo kapanga le to beta na masolo moi vraiment kopa mot na zui kopa na bisa yo na mo sa ba jeti wana bo ki libanga ex na lote on a vu niveau likolo be sentiment na beta li solo donc sentiment mon na muto e pas moningane olala baki non et na zui garçon mo raza bien oui que osenga nzoto peut-être que copine banda osunganga na minerval azo sunganga na boy copine osenga ngelo côté c'est un bon tonton copine oyi kenga na vindika na mbalo moi ça beta liso bongo te mais beaucoup plus liso zo beta ke copine lobby na biso lobby na koka osokola te par là non basala kinga lobby donc ye atika sexe na mutu na place obete na mutu so ke na zui un bon tonton a osunganga mais il demande rien par là masolo ya avenir na bolingo wana ezate masolo ezala basé na sexe on comprendre ezala basé na sexe pour moi moi so ezaki mutu osunga na yo osengo te sepela nango mais nango na ba fille ba sepela nango te fille ya mona ngo mabe fille ya mona ngo non ndeni a obeta masolo te ndeni mobile mo basima copine asimba ngata bo asimba ngate copine yete ngana lina bilo bongo te na boy na joji et comme na talebo a télé maraté est-ce que na yebiso ke fote maté vraiment na yebiso fote maté na motu to zaboye nzamba sala motu surtout a télé maka normal mais Mimi la fleur nous avons un petit problème na matière on est sexe bandiko ba Holanda biso baza vraiment ba royer ba makambo tozoloba il y a des femmes tant tozoloba makambo sexe ba bala raté pour na sexe pour na nzoto voilà. Il y a des personnes, il y a des femmes où nayoka lela moi trop, c'est lamenté un peu trop. Comme on a que azala mobali moko, mobali wana azana mbongo, mobali ala soutenir kila mbongo mais mobali wana problème où bazana mona mobali wana. Ba mona na ba nzoto mais bana incompatibilité ya sexe. Incompatibilité wana ezanini? Mobali azana peni ya mukie. Donc mukuse mukie. Donc moi si azo la satisfaite moi la satisfaite parce que mobali bien qu'il appelle ça bon mais sur le plan et sexe sur le plan de sexualité moi ça se retrouve raté par là moi ça zala ka mobali wana attaché na amour intérêt ya mbongo côté wana tout le bilan côté wana batu baka bongo ezamingi moi si moko vivre na mobali moko mobali wana azana mbongo na pour mbongo mais sexe problème eza mavonga pinde eza wana et puis ta musuti na ndimo ta musuti pa ko ndima na ye po il y a des femmes lelo oyo andima na ya bala mobali mobo ka pour mbongo ata yebi na ye musala te ata azana ne loko ya mukie to esepesa ka yete mais il faut kaka abala ye il s'agit kaka ye mbongo nde eza problème mbongo nde yango peut-être yango ekutai à l'aise mais sur le plan wana nde andima ko bala mobali pona mbongo mais na kata libala akenda ndeko bima kina koluka sexe anda koluka peni oyo ekosala ye a se retrouver na plan wana il y a des mariés oyo
bazolanda biso banga bakawana bandako mabala bandako ya babale bo mama ka bebele mimi la fleur mimi la fleur azolobela penza biloko ebombana bakati bandako ya mabala ya omoni teme na biso ya lelo ndenge eza wana tozopanzango lelo po toyeba penza omoni ka oyo yebisinga ya ke mobali moko bwaza bambongo na ye ba possibilité ezali mais penine eza motie mwasi akomaka penza te kasi biloko wana nazongi te nde baisa biso babe na biso ke no tovanda tobala tosala relation sexuelle soki tobalali nanu te tosala yango te tosala yango dans les mariages so bato basala po bafille vierge baza mokie nalobaki ntongo yo eloko osala de osala okutana bandingaka epai okutana soki banani donc mutu na mutu aza na ndenge nini sexe nasala yango mpo kowa monene molai parce que yo tellement okutana mibali trop ndenge wana ntongo okutana mutu ya ndenge wana bolingo na yo nyonso ezala kaka base sur mbongo eza kaka sur mbongo me nga nayebi copine moko copine wana na debut babimi na garçon la kutana mbongo eza babimi na ye garçon banda osengete jour abimi na ye obetelanga lisolo abinanga mimi la fleur ndo senga ngelo te mimi na kutene abi mimi wana nyongolo onyangwana bana 2 ans otoninga ya lumba kuna na ese yone ki ndumba de sala ko ngozo sabonga abinanga te mimi la fleur na comprendre ngo senga ngata bina force ke jour na senga e na ke kutana bilo bana 2 ans siko mutabongo loko asabima bimana mibali trop ayebika sexe ndenge ezala makasi na mutu nesko na mutu abongo bolingo ezala beaucoup plus ka pona mbongo na ye mais siko soki yo mutu yebike no ka yende mutamonani fille po mona comme na âge monta âge libala atela bat pe oyo ba sexe ngami lai ba obala ngate to bima kaka me ba obala te osani ayo nzima libala anzimi libala ka ndenge wana po yebike mbongo loko eza pe e couvrir mo babilo mususu na kota ka ndenge wana babilo nemo ya kala wana ba piru via kala to ba petite nemo ya kala ande ko zana bango bazaka babilo na mo bien minene milai donc akeluka bango sala ni koto so mbongo aoke kabila bango po sala nini bazong c'est la que sexe o ya linga wana bana mabe makasi wana pena bazaba na mabe makasi parce que soko lingi mutu te ko linga pe mbongo na ete de singande na vanda boso na lingi yote mbongo pe na oliate donc na zona ngate na boyi ba bikumba pamba na lingi yote na mbongo nga na boya nyonso na mbongo na ozwa te na ozanga moko omoni wana bazaba na mabe parce que pesa mutu bolingo etant que bolingo ndenge zalaka oyebi bolingo solo ko mapasi ya papa e komi passe omoni mutu ka pesi mutu bolingo mais apesi ka pona mbongo na ye abosani ke oyi ko sunga mutu papa biloko banzoto ozomona bapenya mikie to mikuse basali sango eza na bokoko eza ndenge mona biso bana basi so za besoin lèvre no kuma mulai ba bendisa yango mutoki na bokoko eza na bakisi ya bokoko ezaka ke ba benzi lèvre komi pe milai ba poussière mobo ba benda ke koma milai donc moi ça mobali na ye ba traiter ya mo pe ngo te mais moi sinenga za wana nga na copine nga na obeta lisolo wana donc aloba bongo nga na conseiller na esenga mne ya mobali za bien bongo ape kimia ne mobulute o za mimi za mobulute pose lo na bana dezanga bi na ese malembe mobali ya ndenge wana nga pese bolingo la kisa elo onya ko sala po ya munene to ya nini po musu ezaka traitant musu ko za mususu atika la bon mais mususu onga na yebe za traitant po copine nga akufa ya ota akufa pe ya sona en place azali donc abetenga lisonga bisunga e ndeto bakendaka na bakota ba bibwa kuna papa moko boy papa wana nde mutaka ko sunga garçon wana babendaka garçon ba tia ba Chris neni ngana za kuna te mais la fille ako isanga nanga mimi ça va abi epusani na ba kisi musa bokoko bande ko pesa abi mimi epusani mulaya en plus e komi na munene omoni parce que na pesa ke conseil ko so kutela na mutu apesa ke conseil te angasa nini andini bala po AGC pusana ki ala komi ko kyokozo ba biloko ya mikie wana komi ko ya ko sani ko basa ki ba sexe na ndinga libanda eza soko bali tika impudicité ko kotisa ndaku na yo ya libala ko kotisa yango botutu te po ke na kozwa ba sexe kuna libanda basa ko ndenge olingaka na kati ndako koto omona okomo négliger mobali wana loko bi sexe za mukie ko makaka asima ngate na lingi na ngate mabe donc tozotala nga eza mabe sungande ko wana babenda ngo eza traitement basala ko mona sexe ne ko koma munene ko vimba luka babokoko banzeta ko lieza li luka za na bolingwa mutu abali alongoli osoni mutu apesi valeur yo pe linga ye kende ba traiter nzoto ne koma bien na place que na ko sana impudicité libanda non totika babiloko wana infidélité eza mingi na libala yango lelo tema lelo eza ne te marie pas pour le sexe na kati sous branche lelo tozolobela mingi incompatibilité à sexe ezali toza momona lelo ndenge tozoloba lelo bozala brancher vraiment na émission oyo bozala jamais décis tozomona lelo incompatibilité na kati libala surtout na côté tali sexe eza parce que ndenge mimi la frère ate ibiso alobeli biso alobi komona ke mwasi avant bala to mwasi na vie na ye abima na mibali ya ndenge na ndenge mibali oyo baza na ba différentes peni
ya minene ya milai ya mikuda ya ndenge tout siko tango yo kozwa opportunité okutana mobali moko tamusu mobali vie na yo tamusu mobali moko yo permettre obala ye tamusu mobala ni mais sikoyo incompatibilité on eza nini sexe na yo na ye eza kokutana te ezopesa incompatibilité yango na lelo mimi la frère ezo créer ba infidélité yango ezo créer ba libala ezo kufa ba divorce mingi a divorcer na ndimi pe na divorcer na po anini pona mobala sepesa kete po mobala na peni muke musupe ndimi na ya zana libala azokinda kubima libana de tolobaki aw libanda bazo pesa e plaisir na kati azoya na kaka essentiel ya vivre na e bozui o peut-être kimia o azwaka epa mobali na ndenge ya finance na ndenge ya matériel mais libanda nde azozwa bilengi biloko wana ezosala mingi mimi na frère lelo oyo tant tolobi tobala na te pona bosangisi nzoto lelo oyo conseil nini mimi la frère par là oyo lelo penda bandeko ba ko attirer na émission lelo tobala te pona sexe raison penda eza nini surtout mingi na ba mama o bazolanda biso ba mama nde basalaka et quand même choix ba maman de babi une femme sage bâtit sa maison ba maman nde mutu ba géraka maman sokaza mosi ya maye la géraka ndako ya géraka mobali ayebi ndenge ni otombola foyer na ye lelo oyo conseil ni to ko kolobela ba maman surtout na matière wana ya sexe. Voilà conseil na opesa conseil mais na ina loba na mukie sous na zonga na conseil na ina loba mukie par rapport ya ndenge tolobi qui ne te marie pas pour les sexes donc na zolo belango par rapport ya nazana copine moko copine wana nazana yewana bazaki na mobali normal sexe au début ezaki c'est bon hein ayoki ko bien na fiançailles ayoki sexe wana bien na fiançailles et sali que ba balani na mobali wana na katanda ko libala ba minene nazolia ba fufa mama zola batema kitoko et sali que ba ko lia pe mingi mobali ko munene moi libumu parce que libumu ezali moko ya biloko mabe o esar que sexe pe comme na problème na katanda ko libala moi ça kuta ko manena libumu eza problème te libumu munene voilà copine wana mobali ko munene moi libumu bimi c'est quand libumu ebima resala que sexe ça la dette koti parce que c'est dette ko mukie koti c'est que moi si abala ki mobala na taille wana tete ezaki normal ande ko kango bien c'était bien masolo bando zala mi nga pena ko te wana mobile nga ça va bobo azala ki bien na yango c'est quoi ko pesa passe nini moi ça lobi nini abi mimi la fleur to nga ye munene ndenge wana bi akomi na problème ya do sexe koti akomi ce qu'on a problème munene essaye pema akomi po basi ya sexe pena ndenge esengeli soit oti musala mobala sala musala makasi soit ayeka bozaka fatigué donc oyana ekuta bi maramba ozaki o sexe na 22h 0h 2h 3h ya bien oté basaki ka mingi na tongo o comprendre abi nanga mimi asala kaka mingi na tongo abi na ndako to abiso mibale to na mutu te ko mwana o cousin mo avanda ka te to abiso mibale donc dès ka utaka musala bi problème o yazonga bomia libala isinga ma mimi la fleur so ka uti musala ye akoti allié asisa vandi na canapé bi to na do canapé to kabola ye moko to nga koto o yeso sa vanda che makolo o mone minute mu kia anzo ronfler msuma so pas grave eza souté do fatigué alali na tongo azoki wana abi azonga ka minute mu kia mona ka je suis fatigué mikolo moral ya bien tene na moral ya bien te yango seli que non na osala bo abi talo babongo te ma oki sukona douche pa ke musala abi aye koma bongo bazoki kaka na tongo na tongo pause minute mukie abi na minute wana ba 4 wana ba air pinda izalaka abi butuye bien otemo ya bien otebi ka tongo na o ba pisaki ya tongo siko eloko zo pesa passe pas papa communini papa on dirait pe nzoto na eza maladie parce que moni hémorroïde ezo memela biso pe ba problème ba problème on a papa kondisaka na moi c'est fongola liboso la sima na mobile fongola sima plus ezo kondisa peni na ye siko mobile on diza na problème ya babiloko wana mobile lingi komela bakisité ali komela bakisité vie alinga masanga mingi azomona kata masanga misu ba pese ki au moins 2 semaines akata masanga mona mabe siko alinga mingi ka komela masanga siko komela masanga mingi ezo ko empêcher asala traitement abi mi chose grave abi jo musu tema na komo baye biloko nga batongo pozo umela peteza ya minute mukie abi azo coucher na ye na ndenge ya sima moi c'était ko baye na batonga za na position lala ya mpanzi boye abi ye aye na ndenge sima bi ti abandi ko sala silisi ali kola mipende na ngabi ya ye bateka na mipende abi tema libumu eza munene ezo ko empêcher siko tiazo sala sana na mipende abi ye batabi na bouja pete na sala lo mote abi asali na mipende sisko sala mipende abi mai miso kitinga na mpanzi awa abi to mai miso kitinga na kile na salle de bain abi siko isanga na continuer libala boye to na sa ndenge nini
ndenge na esenga mi ah maman est-ce que vous avez mobile nous a un problème non ya liboso za be moyi na makase kange pour le quoi ça mingi te sûrement un problème pour yo na dobe za ki c'est bon donc comme ça nga mobile na nga pena bo pikili ki boy bo ngabi mutu sko so mo pikili ki diminuer c'est que zali problème nini eza problème za na on a kata nzoto faut azwa traitement ngabi mais mobile na bongo azwa traitement parce que moi ça comme ko kokali susute a mon sexe comme diminuer comme qui est bazo sala ngo pe ndenge bande ko sala ngo na fiançailles et loko lingi emema divorce na libala bangwana mais c'était un bon tonton asunga kaye la fille aza bien ndakune très posé côté ndaka fille wana ba pa que non copine nga o vivre mabaye libala pona ni pona sexe donc aos mona mbongo normal fille ala ta bien ndako ya poser mais azoki makaka sexe ndenge komi ndenge wana donc ya ngomoni item na biso ezali ne te marie pas pour le sexe parce que ndako libala ba réalité ze belo ko kuta nango na dobi mobala ko zazaki bien maintenant on commis sur place dans libala nzoto soit beli nzoto comme na problème yo ki mangote de ko zotala ngai mto za problème wana des copines wana la nga zo kande na olo bémission na tangi communauté ma comprendre que zaye donc copine na pesa ki déjà conseil ko ki manda ku ya libala te zo ba parent na bino ba solo la lisuna mobali na yo sur le plan amela ba ki nzoto nezo ndenge za ki en forme ko esala ki apesa ko ba plaisir na yo ndenge ezala ki donc libala na bino so ezana problème te za problème na ezaka sexe omoni yango zoti na yo boma libala na yo mais Mimi la fleur na point wana il y a des choses au toujours le par rapport à sexe ango au moins papa azaki na ba 3 akoma na ba 4 miso pesa ka vie âge vie ba responsabilité vie makam misala miso soupe au moins mutu akomi ko kita na ba 3 ba 2 au moins mama lingaka tonda mwa mingi miso po mona ekomi ka moko maman alingaka tonda mingi sero alingaka tonda mingi à des fois et il y a un peu créer un problème côté wana oui et créer un problème mais créer un problème na batu o bazaki non so muta fille à salate donc maman wana zana musala muswa salata pa kolambela papa to ko skola bala na katanda bilo ezo bomma beaucoup plus ba relation ça parce que maman azala kaka donc femme ménageur soit so lamba avant nanda ko ta télévision soit azana na téléphone azo naviguer et tout ane loko muswa salate ya homoni aza na kati ya mutu na chaka sexe mingi kapangaloji moi so abima ke na luka mbongo ba tambo parce que ça va faire donc à Lukambo mona quelquefois azonga nanda kwa za tellement bâti aza fatigué na ndenge o ezaki aolinga ku papa simbete ba mona so simbi o koselo monte ok kaka asokoli nzoto na ye bosolo mo mukia lali na ye kutana bezo muta simbete mingi bato balinga sexe makasi wana